Bonjour, bonjour, Bandegonanga. Donc, Oezali, première émission pour Nato Sala. Et l'ongongainabino na Afro Congo News TV. Oezali, chaîne Nabino, pour s'abonner massivement. Parce que tout ça a besoin de Bino. Ce qui Bino, vous avez s'abonner. To bana ko sala ba life ya ko sala na te ya kafu kafu parce que ma solo ya bien penza ezali a pa app na de photo beta ma solo photo beta ba réalité ya ba vie o toza ko vivre na monde oyo donc mission a lelo ezali ya ezali tout d'abord ngai nde kona bino les Vietnamiens de London donc Nazali wana pona bino pona to sololaka toye baka makamu nini to kokoloba awa na katia chaîne oyo tozana makamu ebele ya kosala to kubana kolobela ba divergence mingi ba sport ba vie sociale donc makamu ebele kaka na obo kopesa biso su ba ide to bana kotia donc voilà donc émission lelo Nangana lobakaka na ba comportement ya biso na kati ya ba famille na biso o to botami na yango ba famille na biso to botami na yango vraiment omoni biso to na ba vie moko to vivaka to, na ba mboka na biso to na ba vie moko o esala ake to viva ensemble ba parents na biso to lo ba mama na ba papa na biso To botama biso bana toujours kola ensemble. Kokola toujours kola ensemble ona toujours kolia kutu sani basani au moins ke bakaboli bino biloko bozo kolia wana donc ambiance au sakanate motema mabe ezalaka ti. Mais lelo oyo motema mabe e komi pourquoi? Okomona que Yondeko bozali na famille moko ezaki pauvre famille pena pauvre mais yom yaya tamususu yom to zui relève et gozo ape tamususu pe lek o zui relève o yena ba poto bien yaya mais tant yo komi na ba poto na ba difficulté wana ndenge to mona rake bandeko na biso musu ba sala rape ba life na ba ona ba na ba réseaux sociaux baloba ke no bino bana poto banda bokenda kuna bokomba ba mfwa kumputu nana kosi bino ke batu ba yana ba poto baza ba mfwa kumputu donc ngo ba ke biso ne to vana kata ba poto to za na posa ko yana ba kinte ou bien bande ko musu pe za na posa ko yana kinte be bande ko musu ba nga ko yasu na kinte za lipo na ba déception et za na ba batu musu su ba yana ba poto bande ko nanga vraiment ka o ezali ebele mais bah quand vous allez différemment mais ils ont alors quoi kaka négé mon kaka mais au moment que mon tour est na poto au tiers de famille pauvre tant mon famille en bas à quoi foutre là yo obani ko luka mongo na nous coûte obongi si vina yote aux gens que ça là que non au tini moi quelque chose tant mon sous agi na mon tour mon roboé na quatre kaka famille to tata na yo to mama na yo au kamato au tini mongo Urubike mama, zwambongo oyo, ube papa, zwambongo oyo lokola, ou bien, place boza wovane za mala mouté bozo foute la, bon, bosombe langa lupam, po nazana mouté o na wotinde la mbongo te. Bakamati, akamati atinde libino mbongo, bozu mbongo na ye. Effectivement, pe bosombe lupam, mais moi na zolba na bino ke papa, bosombe langa lupam, ou bien mama bosombe langa lupam, mais bon longa na ba difficulté o bino bozali na ngo parce que ko foute la wana eza ko sala pena ki tokote ozomona parce que papa afutaka susu loyer et puis a lesa rabino ezo kokate yangwana lokola nga za na poto bosombela nga lupa nanga bo tchela nga kombo nanga na bana nanga na kati ya lupa ngwana na kati ya buka lupa bon boyebi ke ba réalité ya biso na kati ya mikili au monde à qui mutumoko yara na papoto peut-être tant musu bozuezali
biso ba réalité ba poto ezali que au moins tant mususu ozalaka na ozala mbongo te tant mususu par exemple tant mususu ozana na mukanda te po awa réalité poto c'est ça réalité poto pour na vivre bien faut za mukanda soko za mukanda te ezaka ka passé. Donc il faut ozwa mukanda soko za na mukanda au moins na ke vie est comme un peu rose. Ata soko zangi, mais lobi okoko beta mwa kayu, bi okoko luka ko debouye, debouye ozwa. Mais soko zana, oye na ba poto, ba vie a poto, za facilite. Biso nyo sutu, oye na ba poto, oye na ba poto, te ibi realite a poto. Ko oye na ba poto, ezo depande pe na ba peyi, oyo kwe ili. Ozo mwona. Eza lo kwa tena ba kacha ba Londres, awa nenge za la ake, no, mutu moko boyo ye, ovani mbala moko, eta mususu mwa mutu mwa zana mwa nkanda mwa boyo oya ye apesi yo posa ila ganango. Awa ele gati. Na ba pari kuna, na ba brise kuna, ele ganango. Ozo mwona. Donki, poto nyusu za roste. Donki, bon. Tanto ya gana mwona ke, apesi yo ta mususu, abonzo wa mkanda ta mususu, zo ume la, ba misu bazwa mkanda ta mususu, 10 apre, 20 ans. Yo omoni nengwa lobike, ah, le wana zo zwa makoki oyo, oh, mboga wote zo vaneza mboga mundele tika na matakana su na sala ka makamuna ngana niva kini kuna parce que on ne sait jamais parce que neto vanda ka bo on ne sait jamais lobi lobi bako ore fule yo bo siko so ozana ilo kote na bakini osani na nitema na biso bandeko na bino oto vanda bapoto basi mibali toza ko se trakase poto ezali facilite pona kozwa mbongo. Awa mboka o ezali rose te ezali teke mbongo kwe ya kalikolo bandeko. Bandeko nyosu tu bazako sala effort o bango bazana yango. Me kamem mibino pi boza la rape kamem na mutema malamu mibino bata Kongo. Na kini kuna. Ba famina biso do to kompena rangote. Okamati otimi mbongo pa ya famina yo basomba lupango. Basombe yo lupango. Soso li bata ba yebi ke lupango wane ezali yende muta sombi ango. Po na koloje tata na ye ube mama na ye. Me mwana lubike bo vanda kuna temporerma. Me za lupango na binote. Me na longo li bino na situasyon wana. Mbongo atinde la rabino. Bo liya ka bien bozo sa la vi malamu. Maka mwenye sotu eza malamu. Bozo vivre, bozo na ba problem te. Ewe tali kutu ba difikita mbongo. Mwana na bino za ko sala tu. Pona kusunga bino. Na makambu tu. Kubela. Banini. Nyo sotu azo ede bino. Ta msusu kuna mbongu kubozo liya nakata ndaku wana. Ezo utakana poto. Oyo. Bozo ko, azako kontribuye. Don azako pesa bino kuna. Bozo ko liya. Me. Bino bo kamata lupangu na ya sumbi. Bo tche na otkamati. Na bana na yo lokola basaki na bakini kuna. Otche mubali na yo. Ndeli tu wawo muna ke ba kamu suse zalike. Tata yete mutabota mwana wana. Siko yo mama mutabota mwana wana mwana yena ba poto. Akamati asombi lupa unena ba kin. Me ante tazala ba ndeko na ye. Oto benga kaba step sister na brother. Ha? Na sima na ye. A edaka bango asunga kabango. Bango na ba kin kuna ba zokumi sa watu zana grand frère na poto. Me azo tinde la bino ba mbongo. Biloko nyusu tu, eloko nyusu tu, bozo zange loko ti. Azako kontribi kutu, lokola kutu, donk yem ta komi responsable na bino. Me ante tape mutwana, na bapote pe azana vina e, pe azapi na bana na e, akoko sokipe na bango. Me azo sala po, ke bino boza la pe na aposisyon mo kwa malamu. Me soki bakamati mwana na la sumbi lupangu, na kini kuna. Mwana nanu kutu, nana komi na nivo oyo alinga kite. Ube nanu kutu azana bozuite. Premier pas na ya sali. Bino bo kamati orke, bo yokana na bino, na fami na yo, na mubali na yo, loko la ya za kolo mwana te, tu lo baka, loko la zaka, loko la ke, mwana na zali mwana tata wana te. Yo mama, o kamati mbongo zui, o somi no lupango. Ba nekono pe ba zali wana pe ba akompanyo, bo somi lupango, ba ebike, mwana na yo ne muta sombi ya wana poto. Yo okamata na kati ya mikanda ochambana na yo oyo boti na mobali na yo na kombo na yo ochepe kombo ya mwana na yo pasa na poto ata na kati bansuku to mona pe ba kombo za rakati bandeko na tozo kende wapi tozo sala mboka mukili oyo
mokili oyo vraiment toza oyo toza na yango vraiment motema mabe ba niveau oyo e ba ni ndenge nini mwana na yo oyebi pasi azo mwana na poto te blupango na poisson bango oyebi ba hiver oya zuite na nzoto na ye oyebi ta musu cascade ni na sala kate pona ko nda ko somba lupango wana yo kamati lupango pe bovandi oyo bien construit. Donc, si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Et vous avez un peu de temps. Après le lobby, moi, je suis en Mukanda. Tant que vous avez soupçonné, avant que vous soyez, moi, je suis en train de vous dire que vous avez un peu de temps. Maman, vous avez un maman, ou bien papa, vous avez un peu de temps. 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 Vous avez yo mama okota na yo mutema mabe na mobali na yo boyoka na bino pona bosa saka mwana mwana na yo obota 9 mwana libumu pona zolo bango kaka en général parce que baka ezali différent o msusa ko yape na baka na ye pe to ko traiter yango pe na ndenge o to zoko be ko pese la parce que ma solo o eza pe na ba vraie histoire eza ba histoire moko te fondée. Pona mona rabana kin mi balobako bino bosoki parana ba parana bino tina bakin oyebi combien de personnes mité mezoka bali na pe kosko ba pesa pena ba parana mi kongo pena ba sunga ba ngoli susute pona monte mama be aboy sikoyo yo mama boti mwana na yo mwana ina ba poto yo tamso age no danse poussa ne s'avancer mais yo okamate zo détruire mwana na yo bon na la za sekondoki na kati wana babota ka mwana pona mwana ana lobi asunga bino mwana ana pe lobi azana bonheur akoma bien na vie mwana ana kunga na sali pa ya bien te na vie deja bobani ko détruire kan e bandeli e bozo ko sa mwana zo bake papa lupango eza ya yo bon lokola la pe to va rakata ba poto o mwana ke non ya ya penda ka mata contacter moi batu moko bobani bani balandeli masolango ah noko meyo lupango na yo kansa lupango na yo me famille na yo batia kombo ya papa na yo ya papa wa bota yo te mama bota yo na bandeko na yo na siman et comment on croit lupango famille vous rendez compte de ça bakamata masolo ba bomba siko bandeko nanga mwana waza na poto na bandeko baza na kini tata mama na bandeko na nyusu tu siko balinga ka mutu aza na poto ndeko na bango aza na poto azo sala pona bango bazala bien kaka ndeko na kaka baboma masolo lokola mwana tamso apesa confiance pa ya mama na ubiet pa tata na ye or ke ba driblaye donc masolo o ezali ezaba masolo ezaba histoire vraie ba driblaye baboma masolo. Mais entre ta grand frère Nango, baza ko tungi se pe na bakini kuna yaya bizu na pousa to yana ba poto. O sali tout. O kamato bengi si bande ko na ba yena ba poto. Or que le même inde ko na ozo bengi sa na ba poto, baza ko beto na maboko, ba koma na poto pe anima yo, mais azolo bakie après temps ba ni ko zwana ye ba mbongo akomine akoma na ye rival na yo. Akoma rival na yo. Akuma bakoma mitema mabe pa ina yo. Dongo yo toyo kaka nkete kota. Likolo kaka ya makamu oyo salaka na nivou ya kin. Po ya yena bapoto na sali ya ngote. Donki bakomi na baketo. E pi ba ndeko na yo mususu bazana bapoto. Bakitarape kin. Bazako bebi sa ba voiture na yo. Oyo somba oyo. O somba pone salako transport. Mama na ube tata na zo kosa. Oke papa mbonge zo kota. Ezali pasi motema pasi siko bandeko nanga na masolo ya boye est-ce que ndeko nini akoko linga ke asali sakaka famille wana tanga kamati a contacter bavoka pona bake no landeli kambwana ya ndaku na iba tala nanu basonde abake komona ke bakombo ya batata eza kuna tata bota mwana te mama bota mwana dama ndeko nae na obazana bapoto odasi ndeko na banga sunga ba ba ya pe na ba poto po ndeko akolo batika sunga ba na nyoso tu bokoza ta mususu boza 8 ta mususu a bengsa ta mwa 2 ata 3 quand même a sunga sala pa hein a sala pa
parce que attaque tu bandeko mususu o bazoko sunga ba soka za ba problème na kini kuna mtu moko ta kosunga pa songa na ba poto ta mususu ka bamba na kini to mona to iba réalité wana mais o ya biso ba famille na biso et comment le roi qui ndoki et comment le roi l'on dirait to iba raté soki za envoûtement soki za nini ozomon donc bandeko na bino bazoko ba mbongo banini banini pona ba koma ba tuna ba kini kuna yo kamati ozi lupango na ye. Il y a là-bas des sous-sous à dépasser tant sous sous bas 100 000 euros pour attirer à Babiloko, coco de Babiloko en avant, bas voiture nous sommes tombés sur attirer nous avons voiture à valeur. Au moins tant sous attirer dans le biker, mais maman, mais dans attirer le coin, maman dans son alors bon mais papa dans son baguette, mais attirer le coin, tout son bilot tant sous le pas sous sous. Au moins à qui et le coin est quitté. À Isaiah Leaks. Ba yo moko soki mikili soko kitana ngopo oteki yango pe ozongi na ba poto pe sali pe ba faire na yo mute mama be bozoki no kota ba nganga bino ba famille ya mite mama be pona bo bana ko détruire vie ya mwana wana za na poto oyo oyo aza ko sala bino ba bien bozoki no kota ba ndako nganga po bo kanga e bozoki bo kanga na ba kisi. Bouzo sala tout moi na ana aza na vie malamu te na poto azwa ka tsumba ngote. Ezali mawa vie o bandeko na biso bazako vivre. Ezo sala pasi. Ezo sala pasi makambo oyo. Bosiko yo yo penzo ni mi penake mwana wana na famille wana po bazali ko vanda ba koraka nzela moko. Ba botama baza ko vivre sika moko bandia ke sika moko sani moko yaya leki baza ko vivre bien harmonie zalaki ba komi na ba poto ba komi ba rival na yo baza ko lingo kutu te donc ba koma kutu soka donc malamu kutu aboma yo soka ye pa na yo malamu kutu tchilo ta poison kufa po bamba tikana na ba bien ezali mawa makambo ezo sama na kati ba communauté na biso ba congolais. Ezali mawa toko suka wapi yangwana ezali pena pasi na masolo oyo ezali okola pe bandeko mususu avanda ba poto kamata tini mbongo na ina bakini kuna bosombela yo be na Congo Brazzaville bosombela pale na ye moko tanga okita kuna bo ekomi bokomi kotiele ba poison po bo boma ye kaka bolinga bo elimine po na botika na ba bien na ye bandeko nanga le bien mal aki. Oye bi souka na mweza la kanini. Ozo mwona. Eloko na yote. Okoya kukufa pamba. Okoya kukufa na buzoba. Likolo eloko ya muninga. Baba ake. Liboko ya muninga basombe la kanyo kwa ngati. Ifoko sese mutema mabe. Yango mwonike ba ndeko mingi. O basunga ka ba ndeko na bango lisusi na babakini wana. Oyo bazwa ba problema boye. Ba ndeko na nga. Na pesi bino conseil. Boka tabale wana. Je dis bien, boka tabale wana. Tala nengo zali. Tala position na wana kata poto. Tala oyo sala. Tala oyo zwa. Eza wapi. Otira na maboko pamba. Wololo wololo. Bandeko nanga bozwa kama yele. Il est temps. Eza lokwa ata msu barolo bana binoke. Beglise msu seza beglise a wokota te. Pona ni na changer sije na ngate. Beglise msu seza beglise a wokota te. Ifo koye ba eglise ni oko chama kona yo. Ozo mwona. Donki, so ozo mwona ke vina yo changer te. Me wala pe trobeta sete na omkolo msu. Donk mwoni ke, bandeko nanga, video ona sali lelo. Epe sa bandeko nyo sotu bazana kacha mikili. Ata o bazana ye, bamsupi bazana na bakini kuna, bazana ba même problème. Ozo mwona, bazana ba même problème. Mutu msu akamata, asombi banda kuna e, ezana bandeko msu bakoma na, bayana ba sala ba biloko wana, baze bele. Akiti na kini boye, batinda kika ba foto. Ngana ebi iswara moko susu, mze, garso moko afana kana Londres, atonga ka pale na ye, na nini kuna, na bakini kuna. Azaka na mwana na ye, na kontak na ba fami na ye, na ba para na ye. Azo tina ba mbongo, ba mba za utonga. Asomba ka pale moko boye, tere moko boye, so kota ba, ya barumbu. Asomba ka tere moko kota barumbu. Na tere ona suka asomba kota barumbu,
oyebike donc ati na bambongo omoni na poto ba misusu bazana na ba vimongo tamuso a défi mbongo na bank ebi mbongo bank po de soko défi ango po zong sango za kali kambwa oto benga en anglais na ndenge za kwa ba misusu ba somba ba voiture na bango ya na ndenge ya crédit installment eza ba réalité assis na nofuta mbongo na été mais azo futa ngonda mndamu azwa kambongo ya salaire na ya longo la par mois pour futa voiture wana oyebi za krakaje siko muta kamata défi mbongo siko salaire na yeta ngazo sala musala ifa zongisaka atfuta kapena ba intérêt likolo na banque muta ndenge wana siko kamata tindeli bino mbongo bosale masolo bozoko sa bozoko kanga ba photo na ba immeuble ba baza kotonga bazo matisa malembe malembe bozolo ba kelo pangu na yezo mata masa wana ba kamata atinda ba mbongo bazo lakse kaka eh ta e komi kutu na niveau toi tire komi boye alinga usa asala flat mo alinga usa flat mo gaya asu accomplice na mwana na ya mbali sikota nga monika ka eh ba couleur de chami banin bani ba photo ba utinde orge ba le pangu na yete ya le bi bon e komi tana nga nazonga na kini azonga boya keti na barumbu amona ezaka na fondation bandeko nanga masa wana azaki na muninga na ye ayebisi akino kusombele soki algo soki wapi soki penini medikama na nini na pharmacie donc itangu masa akei ya tikala ki wana ami pandra ami tiembeli na libumu akenda pona likolo ya bandeko oyo likolo ya ba para na biso vraiment nazo comprendre te mwana na bino aye na bapoto oyebi objectif na ete mwana na soka zali bien ta mususu bino balupango obine bozoluka wana ba kosomba yango biso tanto yaka na bapoto bandeko nanga mutu nyonso to ayebi kende tofanda na bapoto awa eh banoko bayebi na ba mère pe bayebi kende tofanda na kata bapoto awa nous sommes des commerçants prévenez que tant yo na bapoto ko linga kaka o sa investir kaka na Congo soit ko pe ko s'investir na poto o sombi parler na yo o tie ba locataire o sa ko sala vie normal donc to sala ndingo wana mais mingi o to ya na poto idéologie ezala ka ki o s'investir na Congo tant ke ne ko s'investir na Congo kuna eza na ba sala ba flat ba sala ba boutique ba sala ba ni biloko ebeleka o ko ko kotino mbongo nous sommes des commerçants non. Bo yo sikoyo ezala ko la capitale na yo o zo na vie na yo. Po ezala ba mususu ayana ba poto na age moko boy. Mbongo o ya zo na vie na ye. Yango mbongo oyo ta mususu soki ye moko azaka na mukanda kitaka na bakini kuna akoko koma ta mususu milliardaire. O so comprendre. Donc akoko koma milliardaire na mbongo wana. Mais bino loko les ali ba bien na bino te bozo ko sakana na yango. Eza na batu msupe, bandeko msusu, nde babilo na bangi tana wakini kuna, balia yango, bateka, donk pona mtu waka zonga zero. Pona mtu waka zonga zero. Tala nivwa mte mamabe. Siko, biloko wana oyo, ondeko ozo tina na bakini kuna. Biloko ozo tina na bakini kuna. Basali yoma bende mwana. Biloko wana pe lobi to, fami pe zongi su na bohumu. Bon, ce que j'ai dit, c'est que je suis un peu si vous avez un peu de mawa. Il y a un peu de temps, il y a un peu de rose. Il y a un peu de temps, il y a un jeté. Ce que je suis donc, ce que j'ai dit, c'est que je suis un peu de temps, je suis un peu de temps, je suis un peu de temps, donc, une femme forte, je suis un et ça lui facilite. Bah monsieur Baro qui t'a maquillé nous connaissons quoi ressemble ta attaque ou tout hectare kaka docteur Baro attaque kaka un mètre si un mètre t. Azo quoi ressemble monter moi c'est parce qu'un mètre si mètre un mètre azo quoi ressemble monter parce que azo la monter mais moi dans la bino aïe na poto bohébi vina été bino bokamati bohizuye le cola capitale nyons c'est quoi y a retiré la ligne. Ba age ta mususu mwana na bino boya ba poto yakina ba age moko boye ya ebike ah ba bilonga na ne na tindi kuna ekosala nga mwa bien na vinanga
ale bo bebi sa nyoso et puis bo sa ko bo koti tina lupangu na Yesu su bo detour e koma ya bino bande ko nanga ezali pasi pona ba fami oyo nga konsela ko pesa bino oya ko yoka konsela lelo lokole esalama pa ya bande ko nyoso presque bande ko mi bazan ba problème oyo mais bazwaka tata ko lobate parce que bazana ba media te bazana ba micro te place a ko lobela likamune ezalite awa nde ezali place to lobela makambo ba vérité ba vie sociale mitema mabe ozo lekana kati entre nous le frère et sœur entre ba parents na biso eza ko sala kito kote bande ko bo changer soki bande ko mingi ana poto bana na bino batinda na bino so ba mboko na bakinite parce que bako o bazwa bako ko lingate ke vina bango es kontinaka ndengwana po soki bino un groupe de gens bosali groupe na bino pona ko détruire mwana moko bon mwana wana atana kata bible bako mayongo mwana wana ako linga bino bisusu te ti mkola ko kufa okomona pe yo mama o beta to kufi atin achata cotisation te po bakunda yo pona mabe oyo sala mwana na atika ko sala yo ngote mwana yo ta mususu tango za ko débrouiller bakini kuna yo mama ta mususu mwana na kutaza ko aider yo pona ko sunga yo atika ko yibo ta enfranté bo yo komi ndenge nini mwana komi na bapoto yo bana ko détruire yende mwana ezali mawa ko bota ma famille ya pauvre ezali peka pasi bande ko nanga soko zwina mukanda te ko tindaka mbongo te basombile loko oyo bazwa chance wana baza mukie mais ba majorité ya bato baza na ba problème na ba problème ozomona mutema mabe komi ya trou ko tiela mutu poison okitina bakini bo pona ba bien na yo ozo sunga bango mais bazo kotela yo mwa lingoma mo bo po ba bare yo kaka boza la mayili na bakini wana kutu ndeko nanga soko zwa ba problème abuye eloko nga na ko senga bino tango za na ba problème abozwa ba kuya boye soko kitina bakini ngo kino sa ba faire na yo ko yebi sa famille na yo ti ko kitina yo omoni Kinshasa kaka eza munene ataka RBC okoka kino sa ka ba faire na oka na Kinshasa te baza ile zali Lubumbashi zali oso comprendre Mbujima ezali donc tout ça ba place belé Kisangani ba place belé Équateur Bandundu ezali bon bato ba fanda kuna ba sanga ba business te ba sanga ba mbongo te ba sanga pina ba mbongo oké na pointer moko ya kwa ya Congo ya RDC oko sala ba faire na yo calmement ozo tonga ozo sala ba faire na yo o mona ki makamune ko kendeka toujours kitoko pona ba ku oyo tozan to zwizwi na ba vie soki famille andengwa ne sali yo ba ku aboye ko méfier na bango di susuté o ke ne ke ngulu nguli batali bata na ke ko tala ba parents ndeko na o ku falo ko la je abona tander sali di sola le lo na ngana bete la bino ya mutema mabe na moni na suki awa o ya sala mutema ko yoka ayoki ngai ta ona salaka émission na lobaka ba réalité na suka na ona conclusion na nga na pesa ka conseil oyo pe amonike vi na ye ndenga tinda ba biloko na akwelane na mutu moko ya bien po eza pe na batu ya bien na kin baza na bango me baza ya kotanga et puis na nga na lobelo ko mona nga na busana na kin wana ndenge za wana tozana des sortes ya batu tuzana desorti ya batu desorti wane za nini ezana batu msuso ko kama to tindi le obieto lo baba noko bien pa ba para soko tindi le mbongo olie asala ba fer akosani ba fer oyo tindi me abana ko lia yo mbongo malembe malembe me yo mokolo oyo tindi mbongo na yo mona ke ba masolo na eza ko progresser donc business ne zo progresser me ezana batu msuso wa mitema mabe penza wana wa ba kadia mpemba soko tini le mbongo na kini nzambe na nga akobufe yo tu donc ya wana robike likambo ya mbongo soko zo tinda mutu kuna bamba sanga na mawati oso comprendre
basa kana marati. Donc il faut osala kaka ke babande konanga mbongo na poto za passe ezala batu mususu mutu mususu mona ke akitarane kinite yozo bakia kitakinte ponani po ebitike bakuya zwa kuna bande konanga bo jija rape bakite mutu sosa na kitane kinite botika ye po ebi makambo wa vivate po bo ebi ba realite ti na viso na no zwa kute oko comprendre li solo tozo betate mais so zwa ku na ebisio Ogomona ke non, ogomona pena ke non, okomana ba garde moko boye, ba garde fou moko boye, parce que oyeza ba réalité. Yango oyo pe ba salama ba kamuna ba on ba faire na bango, Dieu merci na ki atinde la mo batu, ou be ba camarade ba edaye. Mais ba ba chance e loko pamba. Ezaka mu ki oyo ba baza malamu o ba ko sunga yo. O pe ba ko ko collaborer na yo malamu. Mais le reste wana baza balukoso to yo balukoso o pena do azo mona pena ke non ya linginde a détruire yo yonde kuto za malamu te za pena ba ndeko to za na ba ona ba poto a ko linga ndeko na ya za la bienté ndeko bo botamine famille di bumu moko me yo lingi ya za na mabe a za la malere na vie a souffrir mais bolingo za wapi Bolingo zate. Ya ono mouni mbo, ah, pa mundele, mundele zalake, soka bali mwasi na ye. Mundele zalake, soka bali mwasi na ye. Mwasi wana, aboti ne bana, ata mwana bana mi bale, po ba mnele babota na babane bele bele te. Wana neza propre fami na ye. Bo biso to koma raba fami kake elaji, osunga kuna mabe. To bo ite, metan onda yeso mouni ke makambu, ezana mwa la mte. Yo zali kaka te, yo zali te, so ki bon samaritain te, o sali saka kaka. Hein? Po yo moko po zape na kafumba ya mokumba, bana na yo, fiti na ba ongo chango, o cha ba ongo wapi. Oto muna ba fami ba zanga keur, mite mamabe. Donke, plasi nangana su wakara yangwana, nebike na sali mwa video, nange sali mwa batin bele. Donke, botika la bie bandeko nanga, Bo s'abonner massivement. Ah, ma solo ya bien zali. Bo s'abonner penza. Bo koyo ka penza makambo ba conseil ya malamu. Nga mwana sala ba live ezate na lo sala ba video pona ko tsaka mbala moko. Parce que, soki na sali bo ete, donc, mwaye bo tala, bo yo ka pebe misha bien ko zalate. Donc, yango na sali kaka ba biloko moko ya vite fait, pona ba video lange ko taka. Mais soki bo sa ko s'abonner, to komi na mwa ba batu bele, na kuzwa siko akse ya kusara ba live so na juye akse ya kusara ba live wana pinza eko mana ba telephone ouvert makambe bele bele to bana kubeta masolo pinza donc bo bolo ba ope bo kuzwa na yango ozo mwane kusara mwa bien donc makambo o ngana ngana lo bakaka yango wana ba neko nanga na yasi na tiki bino ba jujune malamu bo sabone na chaîne o chaîne o yo ezali chaîne de référence bo sabone pinza Bon, mon apena bakindi ou makamba vrai ko le kawa. Nous sommes des jeunes, tout solo la penza, tout le baraba réalité. Oh, nous surtout makambo za kuku photo bimisaka yango. Ozo mon. Tout na makambo ebele, nga na za nango tala brillant. Ya ma solo, na za na yango. Hein, omoni la rouste, hein, ba page ya la rouste, na ite za combien de pages. Nous na za nango pe na makambo ebele nengwana. Ko le kaku na mune na Bible. Donc, voilà. Oka nengana lubayangwana, botika na malamu. Abonnez-vous sur Afro-Congo. Congo ya ka, oya sete. Afro-Congo News TV. Masolo nde a bien, ezande awa. Ah, peut-être ko beta penza, donc masolo penza nenge zalaga. Donc voilà. En tout cas, botika na malamu, ba bonne journée pour na bino. Tokunda zisumba la sima. Ngai Wabino, le Vietnamien de London. Autrement dit, Prince of New York. Ezakaranga. En tout cas, ba salutation à Bino. En tout cas, bo s'abonner, bo kabola yango pe, bo kabola. Ba lien wana bo kabola, on pa ya batu, ça la bien. Donc, ma solé, vous allez pena ki toko. Allez, check. Bye bye. À la prochaine.